boy. Sans explication. Et c'est pourquoi la carte de la Bible, beaucoup de gens sans explication. Mais to comme la tango oyo, Nzambe, azali kolimbola. Nama ya komaka, après ça, l'explication te. Nama ina ina komate, po to comme la tango sengi to yoka yango. Nama ya mosusu, to eba ke to yoka yango pete. Paul lui m'a commencé à tourner mutuna, à quoi il s'est yango te. Paul lui a comment méfiant. Nabas, uta archange je suis biche. Oh, il y a personne qui a confiance. Mpe, aye kobo ya koto saye. Nzamba lui a comment méfiant. Nabikelamu ya ye. Ndeti la comment na ba réserve, ya kobisa bakamona ya. Ce qu'il est là comme kobimisa bakamu sus, oh ya bimisa te, po a komi na tango ya suka. Oh ya libato baye baye, mpo ete basutuka te na tango makambo yango ekokoka pe ko sale. Donc, tokomi na tango oyo toyeba makambo ya Nzambe esengeli tolanda yango malamu. Oyo wana toti yango na mutu na biso mai tokoyoka awa nde yango Nzambe alingi toyeba na tango oyo mpo alingi toyeba ye malamu tolanda ye. Mais tobosala te Nzambe alobi bongo ke mokili oyo tozali influence ya makambo oyo saka asali na mokili ezali kokosa biso mingi mpe ezali kotinda biso tosalaka mabe. Po Nzambe alobi uta mokili ezali mokili ezalaka entièrement na maboko ya Satana. Et toyeba te Satana asalaki rébellion na ye na ino mokili esalema te. Nde mokili ebebi uta libandela na yango. E tobosala te ke ye Nzambe ayebaka ete Satana kotomboka mpe ayebaka te mokolo moko ye Nzambe akosukisa ye. Nde tokomi na tango yango oyo ye Nzambe ayebi ke ayebaka te Satana akosuka mpe mokili na ye ekozongela ye Nzambe. Merci. Lelo alobi aye na mission otozali ebenga mission ebalemongi ezali mission ya ye Nzambe. Mission ebalemongi otozali Nzambe alobi ezali mission ya ye Nzambe oyo atindi papa ebalemongi ntoma na ye aya na yango awa na mokili mpe ye Nzambe aya na kati ya ye papa ebalemongi mpo ya kosala elongo na ntoma na ye wana na kozongela liloba wana mission oyo tozali na yango utala toyeba yango Nzambe alobi ezali mission ya ye Nzambe tata mozalisi e alobi atindi ntoma na ye papa ebalemongi aya na mission yango awa na mokili mpe ye moko Nzambe ayi kokotela kati na ye mpo ya kosala elongo na ntoma na ye eli kote makambo ezali kosalema awa ezali kosalema na Nzambe na kati ya moto. Nde yango alobi ebalemongi nde ye Nzambe tata mozalisi oyo avandi na kati ya temple na ye mpe ye na temple nde bakomi komo moko ebalemongi nde yango tozali kobenga ye ebalemongi notre père mpe papa ebalemongi ntoma na ye temple na ye ebalemongi égal ntoma wana ye ni mpela Seki Félix Emmanuel plus Nzambe oyo bakomi nzoto moko bakomi mpe na komo moko ebengami ebalemongi nde yango ebalemongi oyo. E alobi Nzambe alobi atindi papa ebalemongi aya lelo na mosala oyo azali kosala ezali lokola nini takozongela mosala oyo Nzambe atindi lelo papa ebalemongi asala ezali ndenge nini to ezali lokola nini. Nzambe alobi ezali se lokola mokonzi moko azali na société na ye e atie basali batravailleur na kati ya société e société ezali kotambola mais suka
société ezali kobonga esu te mokolo société amoni ke non na ndenge asalaki plan ya société na ye société ebebi ezali kosalela esu malamu te abia non esengeli na changer batravailleur na esengeli abongisa société na ngai wana adeside te non mbala oyo nazali kotinda mwana ya ngai mosusu mwana ngai propre akende na kati ya société e abongisela ngai société wana e abongisa yango eloko ya liboso ya kosala batravailleur nyonso ya kala libanda so batravailleur nyonso ya kala libanda mpe asala recrutement ya batravailleur na société mais société yango ezali kaka société ya kala mais komi sikoyo na mibeko ya sika netamboleli ya sika nde mosala bape balimongo azali kosala sika ya kobongisa société ya nzambe mokili oyo tozali nzambe alobi ezali mokili ya ye elanga ya ye nzambe e abongisaki yango malamu me elanga ebebi ezali kotambola esu malamu te batravailleur oyo atindaki atiaki na kati elanga babebisi mosala ya ye nzambe eli koloba nini ndenge ozali wana yeba te na ntango oyo ya suka oyo mosala ya nzambe na mokili ezali kotambola esu malamu te ata soki oyokanisaki ezali kotambola malamu ezalaki su kotambola malamu te soki botangi na bible bokomona Ézéchiel 34 bapaster bachange esaleli ya mosala ya nzambe soki otangi na Ézéchiel 34 okomona ndenge eza baza kosilikela bapaster mosali apesaki bango nini bango basali yalobi non ngai moko nabongisa elanga nde yango abongisi elanga na ye na kati ya temple na ye pape balibongi recrutement ezali kosalema na mokili ya nzambe société na ye mais alobi recrutement yango akosala yango na mokili mobimba te akosala yango wapi na ekolo ya poni ebengami ekolo Congo nde yango alobi ekolo Congo nde esika recrutement ezali kosalema ya batravailleur ya société ya sika mpe alobi soki mpe batravailleur ya kala bakondima mibeko ya sika na esaleli ya sika ya société bazala recrute eleko banini soki basali ya nzambe ya kala balingi basalela nzambe na ntango oyo ya suka esengi base conforme na esaleli oyo nzambe alingi ya ntango oyo ya suka ndeti na soki oye mpe balimonge ozalaka nani soki nani kuna awa tika yango na porte yoka ebalembongi landa ye malamu mpo ete ozwa esenseignement to malako ya sika mateya ya sika yetamboli ya makambo ya nzambe na moki na ntango oyo ya suka tika yango pembeni kuna nde soki oyoki mateya ya organisation ya mateya ya société ya sika nde kamata mayoyebi ya nzambe ya malamu kotisa mpoza la connaissance ya makambo ya nzambe ya kokoka ya ndenge ya malamu kopretendre te ke ngai nazalaki songolo non soki songolo ezalaka ya malamu mbele ebalimongi aye te me lokola ye siko bazali kote makambo emarchaki malamu te na makambo ya nzambe na mokili oyo ndetila mpe soki oye awa oyoki makambo mpe échange soki kuna ozalaki soki paster soki diacre soki nani awa organisation ya sika oyo nzambe babike na ntango ya suka hiérarchie ya bonzambe ezali su ndenge ezalaka liboso te liboso nzambe papa ebalemongi banganga ya nzambe bakomi basali basantu vivant mpe bana baso ya nzambe na nsima ekosalema ndenge nini ebalemongi liboso baso na nsima na ye na nzela ya nzambe bandeko mbota ya biso baso nde organisation ya sika nde ti lokoyawa kokuta bamingi paster te awa tozalaka na bapaster te tozalaka na badiacre te tozalaka nde na banganga ya nzambe bakomi basali basalisi baverbalisant bacor en trans wana ebengeli ya batravailleur ya sika to basali ya sika na ya société ya nzambe na ntango ya suka oponi oyenga ngo bapaster te non banganga ya nzambe bakomi basali
basalisi bacontance nde ebengeli wana nganga nzambe aza na esali na ye mokomi na oyo asengi asala mosali na oyo asengi asala mosalisi contance na oyo ye asengi asala nde yango organisation ya ntango oyo ya suka nde yango nzambe alingi na recrutement oyo ezali kosalema na batravailleur asi se conforme na yango sinon okozala en dehors ya société ya nzambe yo oyo olingi kosala na kati ya société ya nzambe mokili na ye sikoyo question nde ezali koya yo ozali nani na kati ya société ya sika ya nzambe travailleur ya kala soki ozali travailleur ya kala place oyo ezali wapi libanda ya société en dehors ya société yo ozali nani travailleur ya kala oyo andimi mibeko ya sika ya société na esali ya sika ya société soki wi na ntango wana okozala recruté na kati ya société yo ozali nani travailleur ya sika wi puisque ozali moto ya sika oyo ayebi azwi eseli ya sika mpe azwi etamboli ya sika ya société kaka kategori mibale wana nde ekozala kati eseli ya nzambe na mokili na ntango ya suka baye bazali ya kala bandimi eseli ya sika ya nzambe na ntango ya suka na baye ya sika balingi bazala recruté na mosala ya nzambe na ntango ya suka basusu soki bapersiste babalobi ke bokomona chute ya nyonso na ntango yango ekokoka puiske ekokoka kaka bongo nzambe alobi azali koregrete na makambo oyo aye kosala na bana ya kongo to organisation ya sika kaka mpo ete bato surtout moto moyindo akomprenaka makambo malamu moto moyindo azali kokomprendre te omo makambo ezali koleka na miso na ye ye azali komona te mais mondele azali kokomprendre azali kokomprendre mpo na nini mondele alukaka ayeba mondele asalaka critique sans koluka liboso te avant mondele asala critique ya likambo il faut ayeba likambo wana malamu ayekola yango nde na nsima oyoki mondele ase prononcer na critique esengi asala mais moto moyindo te yo oyebisaki kaka ke balemonge magicien mais oui balemonge kaka magicien te amona ata ebalemonge te ayoka ata enseignement ebalemonge te mais yoka critique yoka confirmation ndenge azali koconfirme makambo surtout ebalemonge azalaka couleur nini ayebi ata azalaka ta ye nini ayebi ata ye te ngai nayebi makambo ebalemonge bien mpo oyebi yango ndeni mais bayebisaki ngai te est ce que ozalaka kuna et pourtant balongo alobi moto moko te akosala un bon jugement ebalemonge soki aye mpe ebalemonge te yaka mona ntango kokenda oyo bakosala critique ya malamu mais nzambe alobi na papa ebalemonge mosala ezalaki monene okosala na ndenge okoyebisa bato makambo oyo ya ngai nzambe zala na elobeli oyo ya ngai nzambe oyo nalingi elobeli ya nzambe na mateyi ebalemonge ezali nini elobeli ya direct sans diplomatie ayi mpe balongo soki oyeba koyebisa yo directement na elobeli ya nzambe mais soki omesana na yango te okozala choqué mais pourtant nzambe alobi na ye zala na elobeli direct elobeli direct ekoba nini papa balongo nzambe alobi na ye loba na bato makambo na ngai na ndenge oyo ngai nalobi na yo oyebisa bango sans déformation puisque déformation ebebisa makambo ya ngai nzambe na baye bateya bato liboso nde tino ye mpe balemonge bakoyebisa soki ezali a ezali nde a soki ezali b ezali b déformation ezali te yo mpe moto korepete makambo ebalemonge kodéforme te loba ndenge oyo ebalemonge alobaka oyo nzambe ayebisaka ye c'est pourquoi awa mpe ebalemonge tozali nde korepete bape ebalemonge na mateya na ye c'est pourquoi tolekisaka babande c'est pourquoi totangaka mikanda oyo tokoma na ndenge aloba eleki ezali na kati ya babande sans déformation